Bango bamoni Mida na Amour, bayebi na bango bien nene yake moto amisi makambo yango Sila. Sila moto abaza nyonso, mais est-ce que mpo bacamoufle nkombo ya Sila, bawatia Karine muntu liboso mpo esopa bazwa trouble te? Mais bayebi na bango parce que asala yango mpo nini? Parce que bato bacomprendre ke mpo Sila akomi kopublier biloko moko neti abeta bachroniqueur 12 ezalaka te, tandis que euti mpa na ye moko wana ba 12. Ntango to publication, yo na Naomi boyambana. Bozoyamba ya soni. Oui. Ya soni, bavideo baosala ya soni. Ye moko Naomi ayebi ke baolinga ye te. Ti ye moko azokangama na bavideo ya soni. Allô? Allo, la famille libota, nabi boye kolanda bacoussin wana. Donc faut comprendre kaka ke Sila ye moko azala songisongi makasi. Oyebi Sila baa na kini ava to voyage, songisongi makasi nde ya moto atindika tiaka. Naloba likambo totonga nini ya Olia yo akula mopepe basiko na semblant moko boye nde moko ocomprendre yango te. Aza songi songi makasi. Sila bamona moteke wana na keto aza nango oyo na kisi nanga mbati naboki koloba ebele. Nene ya nene ya naloba likambo oke nga nalobaki toto nga na tanga eloko nabangaka kolobela yango te na iben totanga bakombo ya bato. Botonga. Me bato totonga eliboma, totonga babelleville, totonga bapeshanga, mpo nga nayeba relation ya Peshanga nde bakabwana epa na ye. Mosenge. Yo. Nabi ya Remy. Oui. Aloba na bavideo bakupa yaki nene ya lokuta. Olingi ozwa Naomi na biso. Wana Naomi na biso ya kufwa kenda. Nakela Naomi na bino wapi? Bana bino na ba ndenge moko. Nalobi ya nene ya mpo na nini? Ka bango moko baye comprendre ke makambo oyo olobaki, lobi babengaki yo nini? Babi nene yango ozalaka Nzambe, oyebaka makambo na source ndenge nini? Omoi kobandaki kokosa te. Zela. La famille, totapote live ekomi kitoko awa, totapote mpo bazo totapote. Bazalaka na nkombo ya Linda, eh? Okende nyonso, okende na yo, moto ana susi eloko aza te, eloko maloko osala eza te, parce que ozali komona kati moko libanda, kozala vrai te na baninga yebisa babakuko bafoi bakuko kofinga Mida po akofinganga mpe lelo, bafoi bakuko baya kofinga Mida ntongo mediko bazobamama babongo po akofinganga moko kosala te. Mpona banda te, Mida po asala mpo nga na banda to bamona na Mida. Oza vrai te. So okende kende fp na fp, ntango oke bino nyonso fp omosasa epesa omolekisa baoyo bakendenge ya TikTok banano lokoma ekimingana so banani wana babengana ba TikTok wana kope bango te confiance bape mwa bongo. Biso wana na voice mpena ko voice okoka mpona zongo na telefone na mosusu babenge nga aosonanga baza na TikTok bazotonga nde misho leso monanga demande beaucoup de kari elingaka bango nyonso babema baza desi parce que nde baza na bolingo te, bana bolingo te, bana okabla, bana bolingo te. Eza décision eza bongo po traiter bango na libanda, baya lokole bakomi na est semi komoi eloko eza mwana na kati mwa libanda nde lelo moko apesi décision ya kari na lembi baobenga akisa mpe tournage baza mama eza très important, akisa mama eza très important. Yebisanga ote akoconsidérer bafilms te mona bete bandika soki amoni okendake na ye. Boyoki alobi lelo Mamsi alembi. Mamsi alobi baobenga ye atuna, azolinga te. Nazongisi pepe kote ya Mamsi, boyoka. Mama bana na TikTok azotonga nde misho leso monanga be Mamsi parce que nde baza na bolingo te, bana bolingo te, bana okabla te, bana bolingo te. Eza décision eza bongo po traiter bango na libanda, baya lokole bakomi na est semi komoi eloko eza mwana na kati mwa libanda nde lelo moko apesi décision ya kari na lembi baobenga akisa mpe tournage baza mama eza très important, akisa mama eza très important. Yebisanga ote akoconsidérer bafilms te mona bete bandika soki amoni okendaki. Mams moto ayebisi Karine, moto alobaki alembi. Donc mami ye mo lelo apesi décision. Naomi nde aza boye. Naomi nde aza bongo. Ntango abengi Sila na butu wana, mpo Sila kaka esusu. Ntango apesi Sila, abengi Sila na butu. Sila azongeli Karine mutu oyo. Po eh, lokola po film oyo baosala oyo. Nene ake wapi boye akota nanu makambo ekomi elengi awa ah! Nabi boye. Ozalaki wapi? Nazali nabi boye. Sila nde kaka na obandela. Soki Naomi akende alobi na tournage mpo Sila aza hypocrite. Po ntango Naomi abengi ye yango wana kolanda bana na kolanda bato na réseaux sociaux te yaka mais ake pa camarade ne Karine Mutu alobi asilisa kaka table eh, quoi pa film film yango eh partie 1 da ba tournaki Naomi a tourné na partie 1 oyo sikoyo partie 2 partie 2 ko Naomi asilisa yango alobi basalisaki ye batableau na ye nyonso ngai naoloba boye nazinga na tourna na bango te mais ye moko nde aza boye basalisaki ye batableau na ye nyonso Sila mabenga na moni kaka Sila boa na posa kobengana mwana na bino bokoseli Bellevue makambo bapesaki ye 200 dollars so 250 dollars bobengana Naomi to oye na makambo ya lokuta ebele, makambo ya lokuta boye nango ebele. Soki bobengani Naomi nakotinda ye epai ya Nadine Dinana po atelengana mpe aza mwana akokende epai ya Dinana po pa biso toza saturé biso epa biso te. Epa biso te. Epa biso te. Abebisa bana toza bana mike ebele nabi boye. Biso te. Ok, pa biso te, abebisa biso bana na biso banikita ba oyo alobaka anglais wana nani? Nani? Bamiriam. Nikita nani? Bamiriam. Na oyo aloba Paris, Paris alobaka anglais, espagnol, français, italien, aloba balangue ebele. Mais obike toza mpenza na bana mpena ya mito yango mpena bamisu balobaka baanglais ebele te belaka na don ya bana. Toza mpenza na don ya bana. Français, italien, espagnol, spanish. Mwana na azwi da formation kindumba kuna mpe mama ya bango tolingo osalise. Nani oyo, nani yango oyo mpena nalingaka nanga boye te ah. Batinda ye epai ya Nadine po mwana mpa kokotenga te soki abobengani ye natindi ye pa ya Diana ya Dine ya die soki babengani ye ozwa mwana po Sila aza hypocrite Sila. Dina nazwa ye, Dina nazwa ye atanga bino nakolobela ye Dina nazwa ata ye po omoni na problème eza nini? Omoni Naomi mpena so bakokatela parti oyo oyoka ozwi ntango tozosala balive neti ngai eya na garçon moko azali mpona bango nasololaka na ye ozomona oyo bazobenge soki biscuit lokuta mabe te nautaki kobenga nani yaya Naomi nayebisi etala leki na yo nasololaka na leki no te mais yo yaya nasololaka na yo bien tala leki na yo place azali baoluka babete eloko boye eloko boye eloko boye ya na binanga ok kovona osolola na ye yo lobo ye tournage osali lokola ke bakitisa omoni nde ezalaka ke okitisa bato mama mama nzoka nde bazalaki deya na eloko baoprépare yo omoni ku lobi tolobaki yango na live video to baosala mpo na sembla kaka baosalaka mpo basala bazosala mpo basala tolobaki yango lobi ti bavideo na bango baosalaka mpo basala baosala babiloko ya sembla kaka lelo oyo bavoice yango wana ebimi e. Sila aza hypocrite, Sila, Sila aza hypocrite. Sila ye moto atindaka ma mpe bango baza kaka na nkombo ya Linda nini na mwana baza kaka na Linda tika bango na défaut te yaya nalobi e Linda wana bamonaka wana atika bango na défaut makasi ejuele ya mwana na Linda pele bango eza nini oyebi eloko bakanisa ya Linda ti lelo ye mama na bango alingaka oyeba genre bana oyo aoyelo bakado azoyelo boye so babiloko Linda azalaki nango. Yango azomona ke ye azalaka bongo. Ata ba ifoku tobanda kokende na restaurant ifoku kuna, tokolia ofele, tomeli baimporte esalami. Mais lelo ata remerciement ifoku ezalaka te. Wana no ifoku abali te, ana restaurant na ye kota ya première riz, tokende tolie espèce mpe ye ezwi. Ye azalaka bongo, ye alingaka avec intérêt. So amoni kobandaki kosalela ye okati, akomoluka achanger de côté. Yango wana baresonaka. Linda déjà aza na ye, ye na Bellevue TV. Linda koma mwana Bellevue TV, botika nkombo na ye. Aa mwana moke, aosala carrière na ye, amanka bino mpe te. Nga nayebisa bango ke Linda kola na éducation. Tomoni na mpasi Linda asala live, amanke ata mutu moko na bango eloko akosalaka yango te. Botika mwana bato avanda. Source ya kobenganela yaya, makambo yango mabe, makambo yango soni, soni penati. Abakoki bomata boloba te. Elobi bodongolaki ngai awa ti o oh, Remi, yo tolingako te mpo yo boye na boye na boye. Bokota boloba no ya solo mpe so bolingaka nga te na makambo oyo ebuti epa na bino moko. Boza wapi? Boyokana te ya Babakuk, soni, Bana bazokotaka kaka désordre, bana bakokotaka kaka désordre. Conseil bopesaka bana te. Bino bomona so bolakisi bana talon neti Naomi. Namoni ye moko asali live abi, Naomi yango ayeki kuna epa Belvi, okipaki ye lelo mpo ayebi kojouer. Ngango namona Naomi abebisa kojouer na ye. Naomi ajouaka lisu bien te. Naomi na kala ndenge ayaki, omonaki mwana azojouer, azopesa le meilleur, mais Naomi ajouaka lisu bien te. Naomi mpena kojouer ekoma boye, ekoma boye, ajouaka lisu bien te. Allô Nénéa, tola Nénéa. Non, mais je bien. Zéla, non, Nénéa, ça va? Stéphano va bien? Ouais, tout doucement, mon gongo esanga passe. Yango bino bakoni oyo papa azoloba, oh, pourquoi bolinga bozobebisa cinéma Congo? Na bino bachroniqueur asila na bachroniqueur ya Bellevue, pourquoi bozobebisa cinéma? Lisette, Lisette. Zela Nene. Zela. Te, nga na kuna te, nga na Zela, zela. Na vie tomelanja likambo likambo eza atolobelaka, tolobela sujet oyo. Voilà, yango nalobi te sur les sujets. Ça loba mwa makasi, mama, loba mwa. Ça rentre aussi dans les sujets, Néné, dans le sens que il y a 10 ans passés, on n'avait pas tout ça. Tant toluka Congo comme uni, c'est dans tous les domaines, c'est dans tous les domaines. Toa déjà na mboka moko déjà banda likolo eya na baproblème, mais bino bachroniqueur oyo balobelaka Sila na baoyo balobelaka Bellevue, bozosala mabe, surtout baoyo bafingaka, bozosala mabe moko. Oyo eza so bachroniqueur te, oyo Sila ye moko atindi mutu oyo tokobwakela biso te. Bobwakelaka biso nabi, bobwakelaka biso oyo bobwakela biso te. D'accord, nabwakeli ezala. Sila, zela, mutu nyonso, zela, chef nyonso azalaka na main droit na ye. Chef asalaka, chef nyonso azalaka lokola na assistant na ye. Assistante ya Sila eza Karine Mutu reconnu. Oyo Sila ye moko, Sila ye moko atindi mutu na ye. Oyo bachroniqueurs basali eloko te. D'accord, nga nayebi, oyebi ke nga na maîtrise na réseaux sociaux te, mais c'est que je maîtrise ndenge ekoma ke oyo bajouaka awa te. Par exemple, nga na posa namona, nga atalaka bango nyonso. Na posa peut-être namona, par exemple, Michou a joué na Davina, ekozala impossible, tandis que bango mibale, ils ont des talents à mélanger. Au fait, cinéma na biso ya Congo. Tezanga expliquer lokola otala, ngala expliquer malembe malembe. Michou na Davina bana problème te perso, mais mama ya bamichou ki esila avandisa bana, ayebisa bango bazwaka na badavina te. Likambo ememi mboka sikoyo mpo Naomi badiembeli bazalaki na problème ya Naomi, mais lokola Naomi akende kotourner pièce moko na Maria, oyo Maria atourna na bana bango mosusu na même pièce wana, Léon Mare. Na Anayel. Mare yango nayebi ye te, aza moto asika, azwa pa Bellevue. Mama naloba, eh. Nzela nasilisa, pardon. Donc dans tout ça, nzela nasilisa, Nene ya, dans tout ça. Cinéma na biso etikala na ghetto. Déjà de 1, papa oyo azoloba Kovo d'or, bino comme bozalaka baproche ya Bellevie, comme ekoma deux groupes, boyede bango déjà de 1 bamatisa cinéma. C'est-à-dire tozomona bafilme lokola ya Basénégalais, tu vois, La maîtresse d'un homme marié, totala yango na baNetflix, totala bacinéma mosusu. Bino bobike no Bellevie aza na mbongo, Sila aza na mbongo, puisqu'à chaque fois vous parlez de futilité, de conneries, de bêtises, mais on n'arrive pas. C'est pas ça le sujet, s'il te plaît. C'est pas ça le sujet. Oui, mais Neneya. Omoni wana tokodebaka yango jour oyo ya sujet ya wana, évolution ya cinéma congolais. Zoba oyo, soki belle fille okiteni, moi je suis à ton niveau. Regarde, zoba oyo alingi mutu mo azokomana zoba, j'ai un niveau plus que toi, imbécile. Aofinga mpe na se zoba kizengi kita, parce que vous avez seulement des futilités. Vous aimez quand le chroniqueur parle des bêtises. Quand on parle de sujets importants, vous aimez pas et vous commentez des conneries, n'importe quoi. Et là il va camarade nango lina kita te na vanda na tisuka, n'importe quoi. D'accord, Nenea, ok. Bref, il n'y a pas de souci. Mais c'est vrai que si la Moutatindi camarade na ye, c'est décevant parce que Naomi, elle a le droit de jouer où elle veut. Parce que c'est une artiste. Donc, qui veut dire artiste, a encore joué par Bellevie, a encore joué par Omari, a encore joué par Gabi, sur tout le monde. Système a bloqué l'artiste et a joué kaka pas Sila, toi joué kaka pas Bellevie, ce n'est pas bien. Donc ce n'est pas bien, ça ne sert à rien. So moto ajoue kote oyo, bopekisa ye. Biso bato totalaka bango, ezosepelisa biso te. Toza na mposa tomona baartiste nyonso ensemble, donc ezosepelisa biso te. Nakotala ka Sila, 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 Michu, Michu te. Non, na mpe na besoin namona mpe Naomi na Bellevie TV, na mpo na mposa namona mpe Davina chez Sila. C'est comme ça. Donc ndenge Sila na Bellevie, bana bango nde baojoue kapa na bango wana, esala nango kitoko te. Théâtre ekomi nango kokufa, tokomi kopréféré tolekisa to na Netflix, totala na biso Basénégalais. Donc c'est un peu ça. Merci, Nenea. Ok, merci. Nzeti Aloba. Po aza camarade na ngai, aza camarade na ngai. Eh, mère. Ngai aloba ye. Zala Lisette, esili Lisette. Ok, mais aza camarade, aza eyando ntango hors sujet na osala ndenge. Osala elo te mpona makuluta Stefano, voilà. Lisette, okomi mokolo nanga depuis quand wakazwa? Baby. Yaya, tobatika boye, tokoli ensemble, yoka na miso ya bato yango koma yaya. Non, nga na mongo bandeko. Allô? Allo. Mère, bonjour. Bonjour. Nga mpenza naza famille libota, eh. Loba. Na nanika naloba par rapport ya comportement oyo ezoleka na SB mpona Michou. Non, moi je trouve que problème eza nde Michou. Mpo ya nini oloba bongo? Yaya, e provokanga bato na yo bravo. Famille libota, famille libota ya bokota te. Oyo eza makambo na biso te, totikelaka bakuku bango moko baya komisambisana na kisongisongi na bango. Famille libota, tobima na makambo oyo mpo toyaka basongisongi te, toza na bamosinzo te, toya mpe na basongisongi te. C'est ça. Diane Bibi, Diane, Diane. Oui, Néné, ya boni? Bien, boni yo? Ça va, maman. Nga nayenka naloba makambo ozoloba wana o SB souci ya Linda, na comprendre yango te. Eloko nangi naloba, banda Linda azalaka na SB, SB abanda kosala 100K, 200K. Linda longwa SB, SB esala 100K, 200K. Linda ke akuta Belar na 100K, 200K. Linda, Belar ezaka ati lelo na 100K, 200K. Linda akomisa Belar na 500K te. Donc souci ya Linda eza te. Soki Sila moto abengana ye, ndenge yo ozoloba, bayokana na bachroniqueur babengana Linda, donc ezalaki esengo ya Sila. Donc ndenge Linda akenda, esalaka Sila esengo. Donc eza nango souci ya Sila te, peut-être souci ya bafan, mais souci ya Sila te. Oyebi te ke moto akozwa décision, osali likambo boye, akokoma oregrete mpo ani nasalaki boye, no ekomela yo te. Te, wana yo moto ozokanisa bongo, wana yo ozokanisa bongo, mais motema na ye te, te, wana yo moto ozokanisa bongo, moto aza na souci ya Linda aza te, po ba vue échange te, toloba en terme de vue. Te, ba vue échange. Te, ba vue échange te, bokosi. Non, bosala 300K te na film. Ba vue échange ya bokata biso ba 200K te. Te, non, bozalaki na journée te. Non, bosala yaya na journée na bino bobandaki kobeta ba 100 ans, bobeta te, ekoma 3 jours, 4 jours. Nga naoloba Belard, non, bosali 300 K te, banda Linda ye kuna, donc souci na ye ezalaka te. Bino nde botika kotombola ye, botombola Keni, bino mpenza bobandaki koleka Belard, botombola bana na bino mpenza ezalaki na journée mpenza boye bobeta ba 100, ba 200, mais bokita bokoma 4 jours. Kasi problème eza te, Remy, nga na oloba nde banda Linda ye na Bella bosali 300 K te. Botikela biso so Linda na biso na makambo na bino, bokosala Linda na biso te, botikela biso Linda. Bosali nde 300 K te, bosala 300 K to ndima bosali te. Botikela biso Linda na biso. Bino bokoma so bana bino basaliki ndumba na bango kuna, boyeli Linda. Bana bino so basaliki bordel na bango kuna, boyeli Linda. Linda asali bino nini? Alongwa na ye, akoma na ye na vie na ye mosusu, botika Linda. Nabi bongo eloko osila yineli Naomi eza nini? Mpo Naomi akende kotya like na foto. Tolingi te na Linda na biso, botika ye. Yango nini yango? Nabi boye, eloko osila yineli Naomi eza nini? Mpo Naomi akende kotya like na foto ya Linda. Bango kutu babande ko Neneya, Neneya, Neneya na Oui, loba. Na journée SB ebandeki kobeta ba 100 K, eyeki ba 150, mais bakoma 4 jours, eyokana lisusu te. Clarisse. Yango Clarisse. Oh. Oh, vous toi te boye. Oh, vous toi, Clarisse. Hey. Botinga biso balinda baloba te, botingama mwana. Botingama mwana. Botingama mwana. Hey. Botingama Linda. Bozaka Linda alobaki. Apemaka lisusu te, ekomaka Linda alobaki, Linda asalaki. Botika Linda vanda, pardon. Aa na famille libota, akoma na éducation ya famille libota. Ya bino ye Linda mpo aza nani? Mpo aza ndika. Ndika esalaka mafuta, esalaka savon oyo kosokolela, mpo aza ndika ya très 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 bonne qualité. Ah, mpo aza ndika ya très bonne qualité. Sila yini Naomi likolo ya like, simple like, Sila yineli yango Naomi. Hey. Botikala ye. Likambo esilaka te. Bino bokanisi te, toyebi ke boregreta Linda, boregreta ke bino boyaka voice ya Linda, bino bokomisi voice ya Linda mpo bolobaka wapi? Elobi mo bosanzaka langage na komba Linda lokola eloko mosusu. Linda. Bonjour maman. Linda ayi baofute 200 $, alobaki o ermi basolaki na Linda pendant une heure du temps, ozalaki wapi? Bonjour la grande. Bonjour. Moi, je voulais juste intervenir na likambo dame auti kokita oyo alobi ke esalaka Sila pasi te départ ya Linda. Si réellement esalaka pasi te, pourquoi bazongaka na bémission na nkombo ya Linda? Qui se pose cette question? C'est eza vraiment perte makasi, mpo biso nyonso toza na réseau, totalaka, toyebi ke trou etikala, basalaka semblant te. Mpe en plus, to bayaka koloba, ozosentir bazodégage haine na rage na nkombo mwana bato. Pourquoi ça? Pourquoi ça? Eza kitoko te. Tolandaka bango mpenza neti ngai nazalaka neutre, mais bisika nalalaka, motema eyebi, mais Wapi moko, wapi bango balula Linda, balelaka Linda na mai na misu. Bonsoir Neneya, bonsoir Noko. Neneya, nga mpa na fa, nga mpenza ko. Bellevue na motema oyo balobaka pa Bellevue vandisa na katikati ya motema mpo na théâtre eya na mutu oyo ba théâtre ne edifia biso lokola Bellevue te ata bosala Linda tika bango na défaut. Tala noko ata basala sembla bisika bavandaka bayebi yango mpana na motema ke Linda tika bango na défaut. Kota kokoma balongola Bellevue. Aliaka 5 fruits et légumes par jour. Et puis Linda, oyebi ke nene ya Linda wana bamonaki boye, oyebi ke Linda asala ba théâtre na Paka Diombo, nga natala ba théâtre ya Linda na Netflix nga na ndako na nga a. Linda a joueur ya moke te eh. Donc Linda nde aza na a manquer bino vie mobimba bo perda pa elema ya makasi. Alors choc wana sikoyo nde moto ekoma osala bino bosala makambo mabe mpo bopesa mwana bato depression. Linda soki olanda biso mama so bayebisaka yo te oya mpenza oyo baloba na art na makila mutu moko ata bangisa yo bamafinga na bango bafungola lokola bambwa na kati ya cage babi bake kosasa oyo ya koyokaka ngo te oya mpenza na art na makila. Pesa le meilleur na yo, tolingaka yo mpenza mingi. Oya mpenza na art na makila so Kongo na biso ezalaki lokola bapays misusu. Linda, mais so kenda kenda kenda, tolingaka Linda. Botikela biso Linda daa, bofinga ye na basens nyonso. Bino bwana oyo bwana bano bozela papi Linda na bien mwana bino nini akosala bino? Bozela mwana bino nini akosala eloko wana ete nalela lili lili wapi ye bota. Quelle expression? Quelle expression? Quelle expression ya mwana mutu? Ah, te. Lili. Boza na ye natuni boza nini bwana moto. Bakozwa wapi? Bakozwa wapi? Botala bana biso bozela. Eh. Stéphane, s'il te plaît, bozela. Ouais, je sais pas mpona Nikita. Nikita lelisanga, kanisa mama, nakanisa mama po Nikita bino bwana mwana akosala eloko oyo Nikita asala oyo. Bakozwa bango wapi yaya? Oyo bango bakamwa kaka eh. Rolls, Rolls, nazoya, natiki bino te, naoya deja wana hein. Rolls, toyabanda kokabola mawa, naoya awa, eyindi mabe. Eh. Zela Nikita, bozela Nikita. Tala niveau mwana wana Nikita, mwana 15 ans. Nikita. Mais ta ndenge azojoue koleka na bino bato otu ya make-up. Ah, Nzambe, namona yango mpe yango bino. Tala mwana. Ah. Bwana. Bwana. E bazwa wapi yaya ata yo moko? Bazwa wapi? Eh. Bwana Nikita. Tala eh, nene place oyo nakoka te nalela mpenza. Tala expression ya mwana. Bwale. Ah. I bazwa wapi nene ya? Ya boye bazwa wapi? Ah. Bango bazaka na oyo bakamwaka. Eh! Mami wata azokamwa. Merci pour tout. Seigneur, Seigneur, merci pour une Nani opesa eloko? Nani opesa? Auta wapi? Akouta wapi? Andenia. Baoza baozwela bango wapi? Nde bano baopesa boye baozwa bango wapi? Tala. Bwana te. Bwana keni. Bino bwana bato te. Boti Davina kutu nzambe na bino ye nde boyokaki esomo Davina bwa yo eh. Davina boyokaki esomo. Daili kutu ya pamba Daili kutu ya pamba tala imagine nde Daili ejouaka Daili azojoue ezobangisa na bango. Davina kutu ndeko mutu bobangaka koleka Davina aza te. Atika bango na defaut. Davina mutu bobangaka koleka Davina aza aza atika bango na defaut. Eh, toboloba kuta bana biso bolingo tala bana mosinjo eza bolingo ya solo mosinjo te a mosinjo eza te eh, a mosinjo ozwa no te omoni tala ba surprise eh? Nene ya bana biso bango na bango mo baosala na ba surprise. Kota Linda siko atie ndeko ne Davina. Ah ya forcing te. Ah bazotyala te mpo basepelisa bakiole te. Ici c'est l'amour pur. Amour vrai. Pas de forcing. Bandumba ya bino balingana ya mibali wana. Bomoni bo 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 bandumba ya bino balingana ya mibali. Paris, wapi Paris mwana wana mokie wana. Paris. Nde alingaki na mama Esther. Paris. Mama Esther. Eh, bino bana bino bakotatola mbatana oyo nani abetaki nani? Ah. Eh, ye. Uta bana biso. Allez, avance. L'énergie. Non, essaie un peu de bien écarter les jambes, allez. D'accord. Oui, vas-y. Je sais pas pourquoi est-ce que quand je que ta tête sur la rareté, allez, avance. Bino bwana bote mbata Nikita na papa JR bwana mwana opapola ngo bino bana nyonso ekombongo po baluka bapapola te po mobala ya omoni lokola papa na papa na maduse ya po koto na ozela cope nayebi te bwana ye. Nabi eh, bwana Nikita na mbata, bwana mwana obeta mbata wa Nikita. Bwana Nikita. Nikita. Papa JR. Bwana mwana ah tatula. Bwana mwana osala eloko. Bozela. Oh. Papa JR. Chérie. Papa JR. Problème. Hein? Kuna problème? Papa JR. Hein? Papa JR. Tu es ici, Papa JR. Après tout ce que tu as fait à ma mère, après tout ce que tu as fait à ma mère. Pardon, pardon. Ah, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Nikita, Nikita, Nikita. Bwana te, bwana tegra. Bino, tant bino bana na biso, bwana mwana tegra, tegra papa JR, papa JR pe tegra monela ye. Na bien, tegra moni ya papa JR. Bwana tegra. Bwana tegra. Nga na osengo mbongo oyebisaka makambo ya camarade euti wapi? Bwana tegra. Bwana. Tu dois me donner l'argent. Bwana ye. Funga minoko ya bango ke bango nde bagéraka mbongo ebima te. Moi j'ai besoin d'argent, il faut pesa nga mbongo. Otala nga na sonia, nga kolingo. Ngai na kolingo. Otala nga zela, zela mpenza, zela. Tala nga mpenza bien. De la tête au pied, nga kolingo. Sikoyo oza nani? Nga naza basa ba ministre. Naza mwasi ya basi ya ba président ya ba milliardaire. So naa na yo, so nafanda na nakanga motema namona bana na salite bazanga ntina wana mpo na ya mambo nanga naosala. Osala nga bongo omoni nga naosolisa bato. Oyebi ko shopping ye, oyebi so eza nini? Naobela bato shopping nga obimisa mbongo. Gère tala, opesa ngo ososama te. Za tya na osaki na se na. Obiama. Mais bino bana bino bosala yanga mbongo mpo oyebi te koto oluka cope partout na bien wapi Davina. Davina nde ndoki na scène, ndoki surtout na moko boye. Davina abela liboma, azolinga Davina point. Davina natie na nani, aza na nani? Davina na Ada bozila bwane bwane Ada Ilunga bwane. Bwane boza na ye. Nanga Davina, nanga Davina ntango. Maman, je suis restée seule. Est-ce qu'il n'y a pas moyen que je puisse vous rejoindre? Ah, naluka Davina moko boye. Davina abela asala lokola abeli liboma oningana. Petite sœur propre. Petite sœur propre. La millionnaire. Toujours. Ye na ye likolo na donc ye so obika actualisation basali autopsie atikali polele. 7000 agents. Bwani. Bwani Elena. Maria kutu kaka pamba lelisi bino aka mpona simple tableau. Bwana Maya. Bwana secrétaire ya pose ya kimia ya respect ya maturité koleka Sylvie. Bwani. Boza ne bwana Elena. Bwana Elena. Bwani te? Donc biso moko bana biso baleki ebele. Bwata na Miss Kalunga. Iyo ya Miss Kalunga na Tegra. Nzela bwana Miss Kalunga na Tegra. Oh, to bolinga bokosa bato. To bolinga bokosa bato. Tegra. Dio, ozwi wapi? Mama, c'est à moi, bon? Ya okete. Emma, il y a un problème. Pardon? Emma. Emmanuel. Emmanuel. Emma. Bwana Dio. Oza mokolo ko, c'est quoi ça? Oyokanisa nde okenda po ngai nga na moni. Ozoboyanga ata ya pamba, oboyi mokesu na mbongo na nga. Mais yo tika kokosa ke Nzambe, réseaux sociaux nde nani oyo boza Kenny, professeur Kenny Pierrette, tala moto komone Kenny Pierrette. Nyonso makambo. Mwana Kenny. Mokili yango. Oh, yeah. Mwana Kenny Pierrette. Kokanisaka te yo nde oleki bato nyonso na mpasi. Eza na moto mosusu mpasi na ye soki bapesi yango mpa na yo. Nayebi te ekoma likambo mosusu. Timonka Kenny na lingaka na ba audace ne mo azala nango, abangaka bato te, mo azala na audace. Bwane oh bwana bino na bana te. Ii. Ba video neza mingi bato bachange bwane bwana Elena Elena bwane bo, bo, ii. Bwana Elena. Bino bana bino bakosala boye, bakanga mpe suki boye, kope ya bazwa rode bazwa. Qui va comprendre ça? Ekomi ya coopérative. Ntango okomi matata eyebe ya Nzambe. Merci maman Bellevue. Merci beaucoup. Basangani Yesu. Bakoma ebele. Nakoexplike nani? Qui va comprendre? Qui va me croire? Nabetela nani lisolo? Donc nde bwana bino na bato te nabi surtout oyo baintelo bwana bango. Donc pour vous, revoir ma vie, c'est juste sortir avec quelqu'un. Donc nazoka mobali. Sikoyo elingi ozwa nini kasi? Mais pourquoi pas bino mibale bopesanga ata mbongo nasala commerce? Pourquoi vous voulez seulement que je me mette avec quelqu'un? Parce que vous savez très bien ce qui est arrivé. Peut-être bino mpe ekomi bino mpe yango bomona yango bon, revois ta vie, sors avec quelqu'un, c'est peut-être très facile pour vous. Mais attends, attends, non Linda, Linda. Ok. Nga naza fille ya choix oyo naponaki kasi nabota. C'est pas grave. Mais après, tu veux que je puisse rencontrer quelqu'un qui va peut-être me mettre enceinte ou qui va peut-être m'escroquer. Après, otika nga suna mwana, na meme biso mwana biso mwana biso nakuna na bana mibale, tata tata. En fait, pour finir mes chances, quoi. C'est ce que vous voulez. Pas réflexion. Au fait, quand tu regardes mon vie, ça te dit rien, ça t'enseigne pas. Hein? Tokoyebisa nga na bana bino misato wana ya basirane des eaux bakosala eloko. Justement, te présenter, te présenter à une personne. Mais pourquoi c'est seulement me présenter à quelqu'un? Si je ne veux pas me mettre en couple avec quelqu'un, vous pouvez pas comprendre que j'ai peur. Au fait, je vous dis, j'ai peur de me mettre en couple avec quelqu'un. Waouh. Oh, t'es sérieusement? Oh, tu fais exprès. Tu as peur. Bota mwana 9 mois. Tu as peur. Biso kutu 9 mois. Hypocrisie à deux balles. Hypocrisie à deux balles. Et manipulation, schizophrénie mélangée à l'intérieur, la bipolarité à l'intérieur. Tu es bipolaire, tu es schizophrène, tu es folle. Et puis tu es une manipulatrice. J'ai peur. 9 mois, c'est volé. Bibisi-moi. Alors, bah. Non, c'est surtout toi. C'est toi la manipulatrice. Et puis tu es méchante, je te dis ça en face. Méchante. Eloko olinga abeta tia. Toutes les semaines, on envoie 20 $. Je pars. C'est bon. On a plus rien à se dire parce que vous ne comprenez pas. Pourquoi vous ne comprenez pas? Vas-y, ça va. Mais on Je va vais chercher des copines. Boza bwana Miriam, impolitesse ya Miriam asalelaka Vini. Bwana Miriam, bwani to kovanda kofungola bambanga na bino, to kovanda kofungola bambanga na bino, balingi ka bana na biso. Bana wapi? Bana wapi? Bokoselaka biso makambo. Salut, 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 bonjour na bandeko nyonso de partout où vous êtes, la fin continent, l'Afrique, l'Amérique, l'Asie, Océanie, c'est-à-dire de partout où vous êtes, nous vous saluons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà la grande famille, nous sommes venus aujourd'hui juste pour nous informer que le award Bomonaki yango année passée. Oui, l'année passée, le fan de Bellevue Télévision, le fan de Bellard, ba organisaki nini award oyoyo mpona kosepelisa baartiste nyonso oyo balekaka par Bellard Production, ko récompenser bango, kotalisa bango ndenge baza motuya. Tolobi te ke baoyo bazwaki te baza motuya te. Tolobi bongo te, mpo biso Congolais tozalaka na problème ya compréhension. Mama B52 alobi te ke baoyo bazwaki trophée te bazalaki important te. Bafanatique ya Bella Production, bafanatique ya famille libota, bakoma koorganiser chaque année mpona ko award oyo, mpona kohonorer baartiste oyo basepelisi bango, mpo ezalaka vote mpe lisusu. Donc cette fois-ci basalaka yango bango moko. Bato bacomplainaki, bato badiscutaki: mais pourquoi bozosala yango bino moko? S'il y a quelque chose, il faut nous contacter. C'est pourquoi toye. Bomoni affiche oyo eza awa, badetail oyo eza awa. Bobenga numero oyo eza na se awa te, po so bobengi numero oyo, okozwa na yo eloko te, information ya sûr te. Benga numero oyo ezali awa ya +33, okozwa badetail nyonso. Soki olingi osunga, ocontribue, ok, soki olingi ocontribue na événement oyo ezosalama bientôt awawa, en tout cas oza bienvenu. Numero ezali wana, badetail nyonso eza wana na kati. Contacte biso na WhatsApp, okozwa biso mpe tokopesa yo badetail nyonso oyo.